Bonjour, bonjour bandeko nyonso esika bozwami o oh, na butu bonsoir oyo oh, lisolo eza nabeta tosala mwa analyse mwa moke mpona Naomi oyo eza Naomi foto batia mikolo oyo mwasi kitoko nayebaki kutu nde wana eh, asala mpe théâtre na théâtre mo pièce moko na na groupe ya Caleb na Omar asala mpe wana ngana oh to batie théâtre na oh na se rappeler oh yeko mm. Eza na mawa mingi mawa mingi mpenza ngai eloko na oregrete Naomi oyo eloko na oregrete ndenge foto ya mutakala na ebimi na réseaux sociaux ntango ye abimi na abimi na esika bazwaki ye na ndenge babengaki bango na héritier wana eloko ya liboso fa alova asengi excuse eloko ya liboso ezalaki asengi excuse après wana akoloba nde lisusu te so bazwaki mpo na ufale pa alekani kaka na micro ya bato aloba ifale pa ye eloko oyo azolobela kaka nga naza marie te naa na bana te o oh. me motaka wana ebimi na réseau sociaux bato bamoni yango ofo oyoka soni yo kaka naza marie te ata oza marie te boso oza marie te sikoyo yango bazwa motaka bapanza yango partout na soni eh? Natalaki audio moko azoswana na mama na bango omona na ndenge azoloba kaka eh, bafoto na bavideo nini asalaka mpo asala mobali ne plaisir soki ndenge nini mais il fallait pas yoka soni kutu il fallait ntango kaka ani ayaki apose question fallait aboya korépondre il fallait pas ata soki oza marie te mais euh, wata euh, héritier aza na mwasi na ye oyo bato nyonso bayebi ke aza na mwasi so lelo yani lolo mo, mo, so lolo lolote so lolote soki lolote aza daya so na mwasi ne deja fo yoka soni aza daya na mwasi na ye hein? Donc elakisi ke na wata bazalaka bazalaka so oza marie te après après siko bata basambusa motakala na yo dignité na yo eh, bafille mosusu mpe na maa trop hein? Sur, euh, moi, que je suis mariée. Je ne suis pas mariée et j'ai pas d'enfant. Le fameux so Christian Bando, Bando c'est mon nom, c'est pas le nom d'un mari. J'ai pas soki oza siko marie te wana sikoyo hmm? soki oza marie te bongo yango fotika motakala nango partout bato batala yango mitakala oyo boto otala oyo bato malédiction soki omoni motakala moto atindi motakala delite yango oefasa yango mpo eza ba esprit na bango oyo ya mabe batindi ba motakala otali boye ozwi malédiction mpo eza normal te omona hmm? o bato moto akenda kobongisela nga fone moto apartage no ezalaki héritier moko apartage yango wana eza envoûtement bokeba kotala mitakala bato bokeba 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 tala mwasi kitoko boye tala ye na mobali mwasi na mobali ye mobali aza ne marie mais ozobelaka moi je suis pas marie naa na bana te so so oza na bana na bana te bongo mutakala na yo eke partout dignité na yo eke partout foyoka soni pete soki ngai eh, Naomi nakoloba eloko moko te eza soni eza soni mawe eh? Eza mawa mpenza bafille oyo ya kini bayebi ayebi deja ke donc omoi te ntango bazwa na prison balati ndenge moko donc oyo oh, deuxième bureau ya héritier mpenza confirme yeyo mawa naza na bana te moza na toyebi bien oza na bana te nde olobi me bo sikoyo nde moto akona ebimi sikoyo oyoki soni te seke asepeli nango mpenza bafille mosusu yango yena okota na théâtre kaka mpo na vie ya loyenge loyenge eza mpasi bandeko natiki bino.